Mwana mwasi ya liboso mpona kozwa ebonga wana ya premier ministre eza fierté mingi epai na biso, mpe longonia topesi epai ya tata mokonzi ya mboka, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mpona kokanisa biso bana ya Congo Central. Na yango, mama na biso, depuis azwa ebonga, nano aya na Congo Central te. Lelo oyo mbala ya yambo azokoya na Congo Central, samedi oyo le 31 août 2024. Azoya, azoleka na Luozi mpo milulu eza kuna na église na biso catholique. Mais alingi koleka na avion te, alingi asolola, amona bana ya Congo Central. Azobanda na Kasangulu, Madimba mpe awa na Mbanza Ngungu. Na yango, na mitindo mpe tozwi na mokonzi oyo azokokamba.